Mami de mami, Nzambe alola pambola yo mpo mikolo ozolala pongi oyo baselibatere bazolala yango te. Ata bazofinga yo baza na mibali ya bato, yo oza na mobali ya yo moko. Ata bazotonga yo, yo ozolala mbetu moko na mobali na yo moko. Oh papa, alongolaka sonye Nzambe lole osalaka nango nge na ntango na yo balobaki karine akobala te wowowowe karine milolo e nabeteli yo milolo ya bato songisongi batikali na soni mami abota bana combien pasta abota mapasta mibale po osala nini bango minoko nakende komema ata mibale moko wana olobi nakende komema bango na congé nakoma ndeshi ya bana ya karine mokonzi mibale mama ya bachinois nazoya wana namemelako bana okobota mibale pesa nga amen bien mayonnaise mama opesi nga amen natindi mwana mosusu na whatsapp eh. Papa Eric papa Eric ah? Te kikuli eh, papa, papa kikuli ah? Papa kikuli nzambe alola eka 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 nzambe alola pambola yo yo nde oza lokola oyebi babengako nani nani bowazi ya vie ya ya Karine eza yo ewo Karine na bilango yo lokoti Karine boye na bilanga olobi te mwasi ya mokonzi nzambe alola pambola yo papa bokobota mapasa ti bokokende oyo akopambola bino apambwama oyo akolakela bino mabe alakama mabe amen Karine la Chine mpasi Karine amoni na mboka oyo bagaz kombeko te ye na misu mpo lelo ofingaka Karine boza moninga moko te yo obandi youtube kaka lobia kanga mbanga na yo fanda kimi olobi kaka ha avc accompagne monoko na yo eh, eh. Mama eh, pasteur mami zwa numero yango wana eh, plus 243 84 44 035 11 plus 243 84 44 035 11 botindaki ngai nafinga ye oyo naloba mabele neza ya chirurgie oyo ezalaki ya mabele ya mwana bosamu eh, natindaki alola pambola bino nabomi nakobetela mami ye moko amen nakokomela kobenga.